Bonjour, bande on ma. Makambozo kene kambutu mbutu mengana zoya kaka kusala analyse ya makambo nazota la na réseaux sociaux. Makambo nyeza kutambola kaka. Makambo ya demere nyangi ezo kende likolo baza ko démarrer moto zo pela entre ye na communicateur ya Inosbi. Ba vérité oyo batu balingaka koyoka te. Ba communicateur ya Inosbi ba komi kolobango polele yango sika batu oto benga ka ba empire du mal. Alokirance ya demere nyangi azo koka vérité te yango akomi ko pété ba plombe. Ezabe makambo nazomona nazotala na réseaux sociaux. Demere nyangi azo lela. Ba fingiye mulaso, ba fingiye ndumba. Balobi nzoto na ye ekoma publicité, ekoma lokola publicité mubali nyoso akotaka, ajotaka ye. Demere pe kote kuna za koloba. Ye aza mwasi ya mutu, batu internet ekomi ko pesa batu. Ba privilège à Koloba, n'importe quoi. Ma kamboué belé belé, bino bozo l'anda déjà bémission, zone kana réseaux sociaux, demeure zone là. Alors, on a la nina loba, nina solo la kaka, nan eto solo la kaka. Ba tan oyo batu bazako finga demeure. Demeure ba fingiye e pa ya ba gouloa ke azala kamoula so, albimana a edi ba djata, abimana tiri mombaya. Abotana ba papaye, bana bango baza papaye différent. Do baloba loba makambo wana pona ye atikala jamais ko répondre batwana po bango bayeba ki ba vérité balobi abima pe na ben 50 denge toyokaka soki makambo nyoso otoyoka tubandi ko chango na analyse toko bimisa demere nyangi mulaso parce que abimina batu ebele ebele. Je pense que batu ya Inosbi bao ba communicateur ya Inosbi selon denge batu baza koloba bango bape baza koloba makambo bayokaka babiki demere azala kamula so azala kandumba me lelo kome demere azana mobali na ndako atiki kindumba atiki kimula so akome na ndako réponse na yesika oyo asali pona porte parole ya Inosbi ona ebi kombote alo azo aba akoti tina mama ya garçon wana afingiga mama garçon na kiyazaka akendeke boulevard te na mama ya garçon wana abiloko ebele ebele wana mesika demere yo koti si ba para kobosa na teke yo koti si para ya mama wana ya garçon wana na kati ya desordre na bino erba griffe bakofinga mama na yo zala prete ya koresevoir biloko wana paske okoti si mama mutuana afingi yo, afingi mama na yote, afingi yo. Me yo olia ko répondre garçon wana, oza ko finga mama na ye. Kanda oya ko ya nango, droit de réponse na ye, esa la yo pasite. Ngasika na ngina lobela makambo na angle mususu. Enesta, ngina lobela makambo na angle mususu. Bata oyo, de mer, aza ko finga bato, midi, maté, soir. Mate midi pokwa demero finga kabatu ata soki ofingi ba mo direct toyokaka baseri bozo sala ba emission na ba vesa bozo fanda place moko oza ofinga fere boza kolaksa ke fere aza elo kote yo kanisi ke wana eza kofinga te ero oza ko denigre musique ya fere fere hebi musique te Inosbi ayebi aza local aza musicien te ero oza koloba biloko wana yo zo kanisa te ko zo finga. Mais oza kofinga evre ya ba Inosbi, oza laki kofinga ba evre ya ba fere gola, oza ko niye présence na bango sir ba marché ya musique, oza ko denigre bango. Lelo sika er bango, babandi ko pesa retour, c'est parce que yon to bandaki, nandenge to zo landa makambo, ba jene wana batikala jamais ko banda, makambo ya guerre contre yo, yon to bandaki, obandi ko dénigrer musicien na bango ko dénigrer musicien c'est une sorte ya insulte de mer nyangi soki oyebite dénigrement wana eza sorte insulte sika lelo comme mutu nyoso komi na monopole ya koloba yo zalaki na monopole ya koloba mutu atikala jamais ko pekisa ke ozalaki na monopole ya kufanda pembeni na bapapa wana baba tiri mumba ya babeve oza na monopole ya kufanda pembeni na bango bozo sala banalize bozo seka batu boza ko kitisa batu pona yo eza bien mais erem batu baye okitisa yo ozomo na ngoma be sika yi nani muto apesi yo monopole ya kozala odesi ya batu wana
qui t'a donné le monopole à cause de la licolo ya ba fali ya cause de la licolo ya ba inosbi licolo ba héritier licolo ba fer et nous avons finga ba evre oba tu baza ko lale la butu moi donc baza ko lale na ba studio po ba sala likambo ya bien baza ko fande la ba texte po ba ko ma écriture ya bien ba répétition oba inosbi inosbi azo sala chaque jour po ayemba nzembo ya bien ba mbongo baza ko dépasser po na ba clip mais yo ozoya ko lakisa keza elo côté eza mabe ça ce n'est pas injure po na yo et oza ko finga batu wana yo zoye bateke ozana ozala na répercussion si melo ko wana ozoye bateke ezana muto ezana batu oyo balingaka feri batu balingaka inosi baza na droit ko répondre eri yo oyaka koloba na kombo ya fali donc fali est-ce que fali atinda kayo ubi olobaka selo sentiment na yo soki oyebi ke olobaka makambo ya fali na sentiment na yo c'est que garçon wana pe aza koya koloba na sentiment na ye soki fali oyebi ke fali atinda kayo po oya kofinga muziki ya inosbi soki fali atinda kayo po oya ko denigrer inosbi toko kiko deduire pe ke garçon wana inosbi pe aza kotinda ye pona koya kofinga yo mais autant que fali akotinda kayote poko ya ko dénigrer musique ya fali ya inosbi autant que fali akotinda kayote oya ko dénigrer la personne ya inosbi c'est la même façon que inosbi pe akotinda mutu te ko dénigrer yo ere bo komi ba fan entre bino mi bale boza ba fan bo komi ko soit na entre bino longola kombo ya inosbi na kati longola kombo ya rebo chulo na kati à tout le temps oyo okotiaka kombo ya inosbi na kati à chaque fois okotiaka kombo ya rebo na kati yeba ke ba griffe pe bazali oba koya kozongisa yo na nzela mulaso ango oza koboya pourquoi parce que batu ebele bayebi ke ozalaka mulaso batu ebele bayebi ke oleka olala deja 3 garçons na vie na yo soki oyebi ke olala 3 garçons avant kobala oza mulaso te donc wana oza ere mutu ya liboso akota yo ozoye bandenge akota ka ndenge asala ka yo mutu ya mibale ere azokota oyebi ah mutu wana azalaka boye azalaka boye le troisième garçon ozwaki na vie ozoye ba diference na ye ozoba ah ya oyo eza munene koleka oyo otan ozoloba oyo apesaka bize bien koleka mosusu oza na ba comparaison parce que oleki deja na mibale soki 3-4 na vie donc oza lisusu mutu oyo okoya kopesa batu leso morale okopesa mutu nini leso morale basi ya malonga baza awa oyo ayebi kaka mobali moko et puis aza fier ya mutu wana yo lekie na nini compare na yo mutu oza kokatisa katisa okatisi na oyo babese kadi ndenge toyokaka edi bajata na ba oyo toyebi te avant okoma journaliste oleka na combien avant okoma le journaliste oleka na combien et puis depuis okoma journaliste olekaki na combien po lelo banda kolobozana na mobali na ndako oza mwasi ya mutu avant zala na mobali wana oleka na combien sika soki oyebi yo moko zala na conscience soki oyebi koleka na plus de 3 garçons soki oyebi koleka na 3 garçons koboya te so mutu abengi yo molaso koboya te loba ke lelo nde otiki ki molaso okomi normal mais avant ozwa mobali oyo ozalaki na yo molaso demain ekoboma yo te ekosala pe yo eloko te kozala molaso eza nango lisumu te eza bato basalaka yango soki oza parmi ya bato basala yango kala eza parti parcours ya vie ere oza kona rebo oza kofinga rebo mwasi ya inosbi ozoyeba ke papa na yo pe kuna fali aza na mwasi nana na kechap ere oza kofinga rebo okoya kofingisa nana soki ofingi inosbi okofingisa fali ezotambola boye na miziki depuis ke toyebi miziki ezotambola bongo ofingi fali bato baza kofinga inosbi ofingi rebo bato baza kofinga nana kichap sika yo oza kotia nana wapi na miniti oyo soki okomi kofinga rebo chulo et puis bato nyonso bayebi ke oza mukala oza kotravaye oza kodependre na fali epupa oza kozwa lisungi na maboko ya nana kichap bango nde baza kosoutenir yo vi na yo eza na maboko na bango ero oza kofinga bato na kombo na bango eza na bato oyo bakoya pe kozongisa réponse zala siri oza kofinga inosbi ofingi rebo chulo eza na bato oyo bakoya kofinga pe doke bakoya kosala droit de réponse zalaka prete na makambo wana
soki nano comprendre makambo wana te soki nano comprendre je wana te oza komicha na bakalkile nitile na minute oyo inosbi aza parmi ba grand chanteur ba grand musicien ba grand artiste ya Congo soki ozo pesa fali pou pa respect au fo ko pesa rapé nani inosbi respect na ye soki ozo ko pesa fali pou pa respect pesa pe faire égal à respect. Batouana nyos bazana droit à respect na bango. Batouana basali mingi na musique. Basali bazako mema musique na biso likolo. Eza la fali, eza la inosmi, eza la faire égal. Kofiolo mide. Bawera bango tu bazako sala fierté à musique. Soki yo na batou non an boko prendre teke. A tout moment bazako dénigrer ba musicien misusu. Lelo monde obino bozeko kanisa ya bino moko. Batou bazako telema. Bino bokanisa iko sala emission il faut soyo okende gauche droite ko sala emission na fungoli telephone na nga na sala emission na zana camera na nga ya professionnel so na ngi ko sala lango na sala li na zana GoPro so na ngi ko sala GoPro na sala li na zana nini na 360 so na ngi ko sala lango na ko sala la donc na zana 4 appareils différents on a oki ko sala l'émission tant que na ligne autant que je vais soki yo okanisa ke yo ndo zana camera okoza ozana droit ko loba makambo batu bakuta la yo lelo ba jeune ya kilelo ba griffe ya inosbi bango pe ba yebeli makambo ba yekoli makambo ba zape na ba kamera ba zape na ba telephone ba zape na ba chaîne oyo eza kolobela inosbi donc soki yo kanisi ke monopole eza kaka pona fali pona ba griffe pe bazomo na monopole kozala pona inosbi soki oye guerre ya inosbi yeba ke okozala capable de défendre guerre ya fali parce que qui dit fali dit yo demeur officiel qui dit fait so qui na inosbi ça dit jeune garçon oyo oza kobanga ba ezala ba Melo TV bango eto olobi so qui nani inosbi ozo toucher directement Melo TV so qui oye makambo mbulu mbutu mbutu na makambo ya inosbi c'est que ozo toucher image réelle so qui oye na makambo ya inosbi mbutu mbutu donc ozo oza ko toucher dada wa taifa wa bengaka Jika TV. Vous comprenez? Donc, yo, so ba ben yo mulaso. Il faut aussi porter aux amulaso. Soit aux alaki mulaso, aux alaki ndumba, mais le long de ba ozui délivrance, mobali moko boye, azangi moba, mwasi a kozwa. Ayoko mona ki, ah! Azana, donc, basi nyo so ya zalakana, bango yo so baza batu ba chuba chuba bango 4-3 gaso, batu ba likisa leka leka na bango sika. Yo, pe oza parmi batu wana, azo mona ki, ah! Et pas na yota mousu a kozwa moua quelque chose. A ti kalina ou le promesse soki lelo o tiki via ki moulaso. O komi demere nyangi lelo ya mwasi ya libana. Mais soki ba jeno na baza kolo balikamba. Yebi ke ozala ki deja moulaso. Yo tifi moulaso. Tifi ndumba. Mais lelo c'est comme si ki ndumba na onde o tiki o meki ko fandi sa makolo place moko. O komi na komi pesa respect. Na sans se wana to koloba ke oza sundumba te batika langage ona parce que okomi na mobali mais po ba pesa yo respect ya kilo na yo respect ya age na yo avant koloba bilobela avant ko mata na télévision ko bana ko tirer par ci par là zala prêt ya ko recevoir ba coup soki oza capable ya ko recevoir ba coup te je te dis okozala na problème parce que nga pe na ko pesa yo ba coup mutumusu pia ko ya ko pesa obaku akotuta yo parce soki omoni ke soki oko résister na makambo oyo zala prête ya ko finga inosbi soki oko résister te zala capable ya ko pesa ba artiste nyoso respect ya poa na bango inosbi azo sala fierté ya Congo ba Rick Ross bazako belela ye ba Jennifer Lopez bazako welisa ko pesa e ba hagi ba Jennifer Lopez wana bazako welisa ko wela pena inosbi basiara bazako banga te ko beta ne tour na ba New York bazo tambola afanda place moko mesa moko na ba école bazo ba photo ezali bazako lia na ba TI bazako lia na ba T-Pain bazo lia mesa moko ba Sean Paul ezami loka ko ya montage te ezaba vérité mutu wana sika depuis ya kuma inosbi le premier congolais abeta na ba Amsterdam. Le premier Congolais a beta na nini na Hollywood. Le premier Congolais oyo ba a kokota batu ba futa plus de 50 000 dollars kokota le inosbi wana. Le premier Congolais
ou abeta na Afro Nation. Le premier Congolais abeta na Afro Land. Le premier Congolais abeta na Afrika Swahili Nation. Ce qui baba festival wana yende ozolinga ko komisa muke. Et puis osa prête ya kondima batu balo bazo osa prête te ya ko recevoir ba retour ozo kanisa ki yo donc osa ko mitia place nini pou batu ba pesa yo retour te mama okozo retour ya agogo a grosso modo ya qualité nyoso pe ya quantité nyoso soki ozo comprendre grandeur ya musicien de ko la inhospité ba griffe ba koya ko pesa yo droit na droit de réponse soki ozo yeba grandeur ya ferité ba golo ba ko pesa yo réponse soko ozo yeba grandeur ya héritier ba spiritus ba ko pesa yo réponse soko ozo yeba grandeur ya nani ya fabrigazité ba villageois ba koya ko pesa yo réponse ngam tuna bino Gilmas Muyomba batoto yote noko ya bana a plus ciao.